Loko wana ya Edouard Manga Chuchu eza ya sikati. Aza na ba rebellion nyoso mbo kese yeba. Aza très influent. Yende mukolo oyoyo kaka jizma munene au monde lelo ya Coltan na Kasiterit ya Rubaya. Keso ki kaga nazo azo tout à tolo lelo ke ye azaka na ba minere stratégique Edouard Manga Chuchu. Kaga me ye moko nga azo benga. Batu na ye oyo atia ki na pouvoir wana ki sasa ki batika fournisseur na ye. Ite même prison wana bako buka ango esika papa wana. Okoyo kaka ba politise wana bako benga non botika ye baluki ba français bako siko si biso. Biso tozara besoin ki rezo wana ya Manga Chuchu. Wana nde rezo oyo emelaka makila ba kongole. Azo ye moko te ya. Il faut qu'on remonte filière ba institution na biso terrible batu wana bazana ka. Aza membre ya Union Sacrée Manga Chuchu. Toyoki kaka belaka bango yende kutu financier ya munene. Aza na parti nini? Aza na biso tozana besoin. Mutu alinya ki ye comme candidat député, il faut bakanga ye. Eza la Lukwebo, eza la Bologna bakanga bango ndenge nini? Oko alinye mutu ya bongo o mema ye na assemblée nationale. Omoni batu wana nyoso bakangi na bango photo na chilomo. Soki okie kosala perquisition na bandako na bango okokuta kabilo. Oyo bakangi une centaine de personnes tabatu wana baza na avion bazoya na kisasa oyo balobi baza en connivance na ndeko wana Manga Chuchu. Oyo bi kelo kwana basome na basese le feu. Eza ko affaiblir armée. Ndo zangi wana, papa wana nazo reconnaître Yesu. Papa wana kosi biso to bando croire na ye. Ni ba pesa ye kaka ministère boye muke. Jouisseur neti ba jouisseur. Détourneur. Frappeur papa wana. Tala siko biloko abando do bela biso. Eh ase si ebeta tali sasi moko. Ye ase amonango. Eh ase si empêcher nani kozwa gomu. So kitoza kamboke zo fonctionner batwa bongo mbele basi bakangie. Tuna mboso nano, toko diskite nini na Rwanda. Tozana nyongo ya Rwanda. Mutu neti mboso, franchement. Chilo mbake koluka ye wapi. Donc naba kongole nyoso yo bazana Kongo. Chilo mbake kako luka mutu neti mboso. Nde asali president ya Assemblée Nationale. So ki chilo mba meki ko negosye na M23. Na Rwanda na bango wana. Lobi na tongo wake. So ki goma ekweyi. Chilo mbo leo biye pa kweyi. Problema bima na territoire na biso azonge pa na ye suka. Tozana loko ako negosye. Ni nanga alembi kome mafardo yo ye moko azota lesika ba mimi mboka na ba biloko basala ki akoyiba victoire ya peuple congolais azoyo ka soni po anene bakangiete seke ba bayebi ka lobi verite papa nanga loba lobela bisonyos kadi maza nini amateur eloko anande biso tangu to bando boya kadi mao baloba ki nini kadi maza programme neti ordinateur yako proclamer kaka chilombo deko chilombo date ay akoma le 23 janvier 2024 la minuit tilombake kabuya teka kanini asala kawaki musala na yenim parti eza entreprise eh bateka kanini na na parti nango regime oyo batango bakomi babandi competition ya détournement mbongo ya neta concours ya tilombo po nomé yo ministre atuna kaona oyebi na yenim ba détourna ka 200 millions ba détourner ti ba réserve de change ya banque centrale c'est ça la vérité. Et puis, il y a un peu de temps, il y a un peu de parce que pour y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps entre taux d'échange na bitumba. À quoi ça, il y a un peu de temps. Singo koe ba eti bozali ebele bandeko balandi ya Plus Clair Télévision la chaîne de vérité mbote na bino bipa nyonso ezwami bino merci na confiance yo bozali ko renouveler na kati ya la chaîne de vérité merci na ba nyonso bozui li bakou ya kolanda biso mukolo mwalelo kolanda émission vérité de tout côté émission oyo to solo la kamambi matadi mboka na biso République démocratique du Congo et voilà mukolo mwalelo tozali na esengo ya koyamba pona bino mwana mboka lek Malembe, cadre na Katia ICD, Ozali Koukama Bongo na Mwana Mboka, Martin Fayulu Madidi, Azali Bongo, secrétaire exécutif fédéral ya Ituri, Elongo
na ye de trovandisa mama na likambo na maimata di situation sécuritaire ya mboka na biso République démocratique du Congo social économie tokolobela maimata di maponomi na kati ya mboka na biso wanezali mai autre sur la kati émission na biso ya mokolo mwalelo sans plus tarder na pese matondo mingi na ba nyonso vous allez connecter vous allez kolanda biso de partout tozali elongo na bino tozali na bomoko na bino elongo nde tokolonga changement et qu'on a quand même beaucoup d'ambition République démocratique du Congo sans plus tarder la pessimbote n'a invité nanga moi n'a beaucoup lik malé mes beautés là. Bonjour ma madame Joël et ça est un coco tout en assoussonnaio et puis que solana bande qu'on a biso baso landa émission n'a eu monnaie noyo pour tomeka ko bela likambo ya mboka ko expliquer bango nini ezo le kasi tout baye bazar libanda mboka. Parce que baza na droit net biso nyonso ba congolais ya koyeba nini zoleka matondo mingi mwana mboka liki malembe pona kuyano na lukasa ra biso e lecture nini nozali ko sala na mayo oyo tozali ko mona to banzi eti tolanda ki dernièrement pe na haute cour militaire député national ya Nord Kivu ancien SNDP Edouard Mwanga Chouchou azali poursuivi pona mayi matali atteinte na sécurité de l'état détention ya ba munitions pe armes de guerre. Alors, eloko wana ya ndeko wana Edouard Mwanga Chouchou eza ya sikati. Oyebi ke mutu wana aza na ba rebellion nyoso mboke se yeba. Donc, Afdel azaki, RCD Goma azaki, yenda azaki président ya CNDP ya Laurent Nkunda wana. Oyo kaka accord du 23 mars, oyo kutu M23 saliki ebotama. Mutu asinya ki ango Edouard Mwanga Chouchou. Yenda azaki président ya CNDP. Et puis, yenda asinya ki nande konabiso ya azaki ministre des affaires étrangères, Raymond Tshibanda. Tango ya, ma o nini nde konabiso yo, Mouzitu, da azaki premier ministre. Donc, accord wana ya 23 mars 2009. D'ailleurs, M23 azaki te. Mais lelo M23 e botamaki, e lobi po na accord wana, pour gouvernement est aussi accord wana te yango esali ke basimba susu mandoki oh bango bazaki basignataire te donc ndenge nini yo mutu M23 zaki te na accord zaki parti te o signaki kutu te mais ozo réclamer va respecter accord esika yo zaki kutu signataire te parce que mutu asignaki asi akufa eza CNDP donc papa oyo Edouard Mwanga Chouchou ye wana. Alors Edouard Mwanga Chouchou aza très influent. Yende mukolo oyoyo kaka gisement munene au monde lelo ya coltan na kasiterite ya Rubaya. Rubaya eza localité eza situé pene ya likolo muke ya Sake a une quarantaine de kilomètres na ville ya Goma. Yende mukolo coltan wana yenda exporta ke soki Kagame azo tout atolo lelo ke ya zaka na ba minerai stratégique. Edouard Mwanga Chouchou. Ye muta teke la kaye ba minere. Et puis, peut-être kope sa contexte mouke na bazo landabiso, Edouard Mwanga Chouchou aza élu ya territoire ya Masisi na Nord Kivu. Territoire wana ya Masisi, bakolo nango eza ba hunde, nde ba autochtone ya territoire wana. Mais, en 1959, je crois que les Batouana, Bayaki, Neti, les réfugiés, Bazoki, Mababulu, Bamakamona, Bango, et pas Bango, na Rwanda, Kuna, Bandeko, Bahunde, Bayambaki, Bango, na Masisi. Mais lelo, Maman Joël, Masisi, c'est na 6 députés nationaux, 6 sièges dans l'Assemblée nationale. Ata Mouhunde, Moko, Azati. Bahunde, Baza, Susuke. Bamabele, tout, Basomba, Moko, Kuta, Mutumoko. Mwanga Chouchou wana aza ata na village mobimba ya ye. Aza na ba ferme, aza na ba izine na ye ya ba kasiterite wana na ba coltan. Et puis batu bazo kenge lango arme rwandaise.
Eze loko ya lelote depuis kala. Eze loko ya lelote nengo kolo batu yoka ki mokabi Assemblée Nationale na kumbwa mboso kodjo na 2021 kosenga na ba député nationaux bazali kosouteni ba groupe rebelle ba kite alba ki cher député kite les groupes armés. Est-ce qu'il est temps pour être mboso kodjo a cité nommé ma bimza liste ya ba député ya yebi na kata so ki toza kana état de droit ndenge bazo yemba ka état de droit so ki vraiment zalaka mais les mbosso bazuzi basi ba bengisa kiye parce que à bosana ki kaza président de l'Assemblée nationale deuxième institution en mboka okolo babo été o kité le cité batou pesa ba kombo na ba na ba service ba kanga bango asali angote donc ezana na tina te biloko alobaki wana soki kutu tozaka mboko ezo tambola na ba institution ezo sérieuse de mbosso mbele basi ba bengiye. Oyoki ke na goma bakangi une centaine de personnes to moni vidéo moko ezo circuler a bato wana baza na avion bazoya na kisasa oyo balobi baza en connivence nande ko wana mwanga chuchu il faut to loba wa ki mwanga chuchu aza très puissant d'ailleurs biso toyoki ba rimer to lobite ke to confirmer yango mais ba risque ko libérer mutwana parce que Kagame ye moko nda zo benga batu na ye oyo atiaki na pouvoir awa na kisasa ke batika fournisseur na ye ya coltan. Batika ye, to yebite même prison wana bako buka ango, esika papa wanaza. C'est un monsieur très puissant nga awa, nazo félicite ba service na bi. Omoni ke ba service na bi so esa laka. Imagine ba agent oyo batinda ki kokende kokanga mwanga tutu. Aza frike, mutu wana aza pauvreté. Oh ba 21 000 dollars ba futa kawane za unité na mbongo ya kosomba unité. Mbongo azo sala na babiloko wana mama la plus grande mine ya coltan au monde, c'est Rubaya. Eza yaye. Yaye ye moko ndi. Na tekela ya zo yango ndi. To yebite. Tuna bato bazolo babazoka mamboka na biso. Il faut batu na ye. Ndenge nini un individu est devenu propriétaire ya mine ya munene ya matière stratégique neti coltan na kasiterite na mboka na biso. Et puis mutu boko to ya ba origine douteuse to yebi kuto aye a uti wapi mutu est-ce que ba service kufaka ba letanyo so ezakate sizaki donc Kagame emo ko azo sala pression awo ndenge bo yebi ba régime na biso yo ba le service na biso eza bien justice eza bien eloko ama be eza politique okoyoka ka ba politise wana ba kobenga no botika ye baluki ba français ba kosi biso or biso tozara besoin que réseau wana ya mwanga chuchu wana nde réseau oyo emelaka makila ba kongole ba tuwana nde business na bango wana nde zo financer bitumbo. Est-ce que à la ligne vont les choses au moins dit que non te ba kokoma na suka to ezala ngoga bon tout dépend na sérieux na biso soki to sali na makambo na sérieux to suki sa bango on a l'occasion ici ya ko pe azo ya mokote ya. Il faut qu'on remonte filière ba institution na biso terrible batwana bazana kati na armée na police na assemblée nationale na sénat même na présidence baza donc c'est sûr que ba kolinga te ba chaye maboko pour être c'est ça le problème donc pona moni na avion wana batu bazana moni mutu ya malongate
Ezaka kaba civil mike mike. Non non, toyebi ke ba gros poisson. Azam azam membre ya union sacrée, manga chuchu. Toyoki kakabela kabango yende kutu financier ya munene ya union sacrée akabela kabango ba kasi ba sukoli maboko ba union sacrée. Eh nyoso ba bando boya. Singonga na lobaki na parti na ye. Mokolo parti ba komi communiquer ko boye. Me na uti kozwa photo esika aza na ba drapo ya parti yango. Na boy polémique. Aza na parti nini? Aza la biso toza na besoin. Muto alinya kiye comme candidat député, il faut ba kangaye. Parce que ba information ngana zaki nango ba lobaki aza muto ya FDC. FDC sali communiquer ko contredire ngake ba yebi yete ba lobi. Aza ya ako ya ndeko oyo Patrick Bologna. Ok, bakangaye, ezala lukwebo, ezala Bologna, bakanga bango, ndenge nini, oko alinye mutu ya bongo, omemaye na assemblée nationale na biso. Bako bimisa pe foto moko to moni ko s'affiche na président de la République, bon, attends, non, mais, to lobela ki tilombo. Omoni ke, o, confusion ya tilombo wana, duplicité na ye, tale si ke memimboka. Nana loba ki keba nyamurenge baba kongole, eza yete, biso na président na biso Fayulu tozaka, clair na question wana. Eloko babengi banyamurenge ezaka na Kongo te. Eloko babengi soki rwandophone ezalaka na batribina biso te. Ezalaka te. E oyo ezalaka eza banyarwanda oyo bayaki neti ba refugie epa na biso. Oyo alinga koma kongole il faut suivre alanda procedure eza procedure eza individuel ata yo mama lelo. Soki olobi okende kozala okay ko se refugie na États-Unis bande ko na biso ebele bazakuna. Est-ce que ndenge bayaki groupe ba congolais boye ata soki bosali 20 à 30 wana wana bolobi bokomi ba américain ba kondimela binota bokolanda procédure moko moko osengi ba examiner est-ce que ba kopesa est-ce que ba koboya metango komi ya biso no basi ba umela teme ba koma ba congolais jour nini c'est ça le problème bazaki ba refugié jour nini ba bima statut ya ki refugié collectivement bango tribu mobimba des milliers de personnes ndenge nini bako babima ki statut ya ki refugié pour bakoma kaka automatiquement bakongole na banza ito landa ki une vidéo bipayi wapi to mona ki bato moko balati mapinga ya FARDC ko lancer message na bande ko na bango nyonso bazali na tati ya FARDC c'est que yango na lobeli oke bato wana bozobenga o chilomba zobenga bakongola zo yamba bango jura yambaki batoyi mwanga chuta za na kati ngana lobaki na bato oyo na moni awa ta kongole moko na moni yete. Omoni bato wana nyonso bakangi na bango foto na chilomo. Soki okie kosala perquisition na bandako na bango. Okokuta kabilo kwa bongo. Bato wana bamibenga ka bakongole tango ya kozwa ba post. Epa na biso ba post ya minene. Ba concession, ba minere, ba mabele. Wana baza bakongole. Me tango ya kodefendre Kongo. Bazate. Nyoso ba soutenir M23 ndenge bazawana. Nyoso biso tozo le la tozo ina M23 biso ba kongole ba biso ba kolo mabele bango bazo soutenir okokuta ka bango jamais ba condamner M23. Mitilomba memi bango na president. Eloko ya tilombo yango biso tozo lo baboye. Kongole nyoso as aye ba pona nini tilombo bano makie na pouvoir. Bano maka mutu na pouvoir pamba te. Yango yo bozo monango. Traîtrise, trahison en boka na biso pona ko précipiter balkanisation en boka na biso eko sala passe moi na boka leki malembe opinion na yo en rapport na boycott ya cessé les faits ya ba M23 malgré ba feuille de route Luanda Nairobi sommet Luanda Nairobi kino lelo cessé les faits ezali observé te par ba mutako bi ma perdant na biloko nyonso wana eza biso parce que toza na bato bazo comprendre bazo yo katé bazoka mamboka nete koma héritage na bango boutique na bango même si balobeli bango oyebi ke eloko wana basome na basese le fait eza ko affaiblir armée na biso ba ngo moko régime oyo basenga ka armée na biso et respecter cesser le fait jour wana M23 et ko attaquer bango bazui or armée na biso eza na cesser le fait eza ki bongo tango nini M23 po ebima nini Bunagana kozwa kiwanja na rutshuru ezaki baba uti na basome na bango wana soki Nairobi o cesser les faits armée lobi ezana cesser les faits lobi M23 moto likolo na bango bazuru rutshuru bazwi kiwanja tofandi bakesu su bango la na bango wana o cesser les faits total mukaboye M23 ezwi
Kibumba ezui rumangabo. Boye, Kichanga, c'est ça. Lelo maintenant c'est quoi M23 Salini. Pour bazana batu e basoda e belete. M23 ezana basoda bazamike. Mais na ba bimisi basoda bango tout. Bazo se concentré apparemment ba lingua zo Goma na Sake. Société civile ya Nord Kivu na moni alerté sikoy. Ba bimi ba Kichanga nyoso wana ba et puis ayo ase eza kuna te ba maimainde bazongi. Est-ce que M23 est quoi la localité Pamba? Même Olanda qui dernièrement, je crois, Mouindo Nzangi, Kouloubaïti, grâce à l'EAC, Ndego Mezali, Yaroko. Oh, papa wana, nazo reconnaître les sociétés. Vous voyez, Mouindo Nzangi, wana. Bisotan ou toi, étudiant na Goma, na 2011, pas à la Eli, et Zaki Bissot, ba étudiant. Papa wana, Kosi Bissot, bando, croire na ye. Na lobita la leader, garçon boye. Azoti a ba motion contre le gouverneur. Oya zaki na nor ki vunde ko Julien Paluku na epoko wana. To na bandaki ko kwar nde ko wana tala elelo. Akomi ba pesa e kaka ministère boye muke, jouisseur neti ba jouisseur, détourneur, frappeur papa wana. Tala siko biloko abandolo bela biso. E asese beta. Donc azo lo bala biso ke mutazo défendre Goma eza sous sous armée na biso eza EAC. E asese beta tali sa simoko. Ya se amolango. Et assez ici à empêcher Nani Kozouagom. Ceux qui aiment votre lui, Yézouagom, et assez Kobundate. Mon isko Kobundate. Et Zaka Karmé Nabiso, on a Zako démoralisé armé. D'ailleurs, ceux qui sont à Kambo, qui ont fonctionné, Batoua Bongo, mais les Batiba Kangie. On a Zako Mone l'armé Nabiso. Oui, bien, on a dit que Yoki Mbosso. Ma Esalinga Mabé. Mbosso Lobi, oui, na dialogue avec les Rwanda. Ceux qui se retirer. Topé ba sali si omoni ndenge abandi abosa ni ke kaka bango moko omoni régime onenge bazaka ba ki traite rangwa avec les Rwanda. Les Rwanda, qu'est-ce qu'on va discuter? Tozana nyongo a Rwanda, tozana nyongo na bango, tozo discuter nini ba occuper territoire na biso, to discuter nini? Bon, ile tuna mboso nano toko discuter nini na Rwanda? Tozana nyongo a Rwanda, toko solo la nini? Non. Nasi na pesa ki ndeko chilombo na regime na ye deux lignes rouges. Ya liboso so ki chilombo meki ko négocier na M23 na Rwanda na bango wana lobi na tongo ake. Ki sont des tous en population. Comment? Maman Joël, o mona ki mal c'était. So ki ata siko to décider que to longo la chilombo to ki misae na ville 3 jours les amis. Ki sont des tous en peuple. Peuple Congo, ba Congolais, ba si ba, biso to sala ka renini, tozo lo baké to kosala bitumba ya manduki te, tozo non violent, mais tozo na population na biso, ba Congolais ba si ba moni ndenge nini ba peuple mususu ba sala ka ko benga na ba régime ya kimuyibi neto ya biso. Régime oyo za irresponsable, absent, population, est-ce que le loko lo bela biso, to ya dollar e koma na kombi? Même si l'on va y habiter. Oui, mais il y a un peu de temps pour la paix. Donc, à me négocier na M23, lobby na tongo, tozo bengana ye. So ki goma e kweyi, deuxième ligne rouge, si l'on va y habiter pa kweyi. Bisonde toza na population na biso. Voilà. Toko mobilize population, to kweyi si ti lombo na régime na ye. Deux lignes rouges, aye bango bien. Négociation, toza na nyongwa Rwanda, te toko négocier nini. Problème abima na territoire na biso azonge pa na yesuka tozana eloko a ko négocier ozali ko yamba ndenge nini boye ya mapinga ya Angola alors que Monisco déjà azali wana ko sale le côté population peuple congolais buta kala senga ki départ na ye bo renouvela ki contrat gouvernement congolais lelo ozali na EAC et lobby to ko yoka déjà ba yi Angola nde bakoti ya makolo na sol congolais pour quelle finalité omoni kende ko tilomba zo kende d'erreur en erreur. Et puis, aza na nini te akondima, awa na sali erreur na corrige. Abanda ki état de siège, e échoué. O lea longwa lango, ayena ba Ougandé. Oyo ki beni, 80 morts en une semaine. En présence, ba Ougandé wana ayaki na bango, ba koma na bango, ba trafiquant ya nini, ya mabaya. Ya bazo kata banzete, na forêt ya Rwenzori. Ba bundaka na bango te, bazo kata. Banzete na kakao parce que na zamba wana ba population ba si balona ki ba kakao me ba kima tu ba population ba kima ba ugandende bazo buka et puis na bamba nini na ba mabaya ba teke pa na bango ba bundaka na bango te olaze lo bela bango bazonga ayena EAC azozwa 1 million de dollars madame Joël apesi na ba EAC
Oh baba bunda kate po ba mela masanga na ba hotel na Goma me armée na biso batu bazo bunda bazo me mela bango na front député na biso honorable Jean-Baptiste Kassé quoi auti na na sac na front kota la condition ba soda na biso bazana kati aleli armée nyoso na mokili soki oti yango na ba condition wana eko échoué donc tilombo atie armée na biso na ba condition ke e échoué kaka e gagnaka jamais yemoko Ozo me mela ba soldat bazana front madesu na loso ya mubesu soldat yo kinzala il faut que nena nkulamba madesu dans l'entretien M23 avancé wana chilombo et puis asali yango na ko yem alingi yango boy armée na biso e échoué ka maintenant oya kolobela biso awa o non maintenant biso position na biso za boy alongo la biloko tout ça wana Angola toza d'accord na Angola, Angola, wana ndeba partenaire na biso ya depuis kala. Tangu na 1998 Rwanda RCD Goma balinga kibazwa kisasa. Nana saisa kibiso. Si Angola, si Namibie, si Zimbabwe, Afrique du Sud, SADC. Bango pe Angola ba ko pompe pétrole na bino na ngambo ya Kaimba wana. Ben, tout ça n'est ni. Mais quand même, bango bazana besoin ko yiba biso te bakata nini et teni amboka na biso bazana besoin ango te. Donc abimisa au mona ki même présent Fayulu a salué arrivé à Bangolé. Njo biso te ango biso to lobaki depuis kala. To lobela ki comme amboka na biso na biloko ya ba e ase na yo wana te. E ase za lisanga ya ba envahisseur. Eza neti muta ndoki alokio. Et puis, bimie pana, ok, pana, esu suko luka kisi. Ako pesa honi. Ako pesa honi loko, ako buma, yosi koyo kufa na lelo lelo. Voilà. Kimo na mboka zape na masakra, mboko salama ki na kinsele, don le grand bandundu, na ba jotala ki ba video, ba kati, ba tumitu. Ma parama, jusqu'à là, toyo ki na no gouvernement, te ko réagir sur la question. La question ya kwa mout, question ya bandundu, question ya ma indombe, ezo s'aggrave, et puis ezo ya tina ki sa sa gouvernement wana bazo soa ba police na armée patikali bango ko kengela bango moko ba individu ko kengela mboka te qu'est-ce que ça coûte eloko zo lekana kwa muti na mai ndombe eza eloko to bengaka ya ordre public il faut police eza kutu biloko ya armée te ba milice wana baza vraiment ba tu akotinda la armée te eza biloko akotinda police ya munene équipé et o eza motivé Basilisi biloko wana na 3 jours. Mais police etikale awa. So ki fayola lobe azozonga na mboka na yeko uta poto. 3000 policiers. Na ba mituka na ba kamyo. Me kotinda ngo awa na maluku. Eza problem. Resime aboye o. No, ifoto pesa bango deuxième mandat. Ata bazo bango. On a bandi Olanda ki demande topi conclusion ya bayi conseil ya sécurité à Nations Unies au baba ki eti solution ezali interne à l'interne surtout pe mingi politique ozali ko yamba ngini pona bayi bazali ko estimer te ozali ko kende droit vers un glissement oyo eko ti ya dialogue bo pandite très bien eloko wana biso to lobaki depuis na ibandeli Boko gagne bitumbate, soki boza d'abord na unité na katite. Or, ti lombaza capable ko réunir biso ba Congolais te. Aza capable te ko créer cohésion interne devant bitumbate. Parce qu'azo kamba mboka na ba émotion. Tunaye, la dernière fois kutana kina Kabila za journée. Ayebite. Or, Kabila aza quand même na expérience. Aza ki deja te ke nazo appuyer Kabila, mais aza quand même na expérience na biloko ya M23. Tangu mboki eza na problemu, boti ya kananu babiloko wa bakonflit na binu ya pamba wana pembeni, bosololi mboka. Ya zoti ya emosyon. Alo, akenda kapartu koluka ba Macron, soki ba ONU, ba Kongole bandeko nae, akuta na kanabangote. Zuri nina akuta kina Moïse Katumbi, ayebite. Zuri nina akuta na kina Dr. Mukwege, ayebite. Zuri nina akuta na kina Fayulu Kutu, ayebite. Nine saleki ayate na Faden. Kokutana na Fayulu nini sali abando fanda na Faden lelo akofanda akoko masusu te akaniso ki aye na Faden Fayulu akobenga naye si akoyamba ye eza pona mboka azo gérer na emotion yango to lobeli e boye c'est vrai eloko batwana balobi eza realité
Boko gagne nenge ni d'abord bino moko boza divisé. Yango moni azo kende d'échec en échec, azo tatoné, azo bricolé et puis akoko kapété. Azan yinde courage ako longwa na ye aloba biloko yo na oko katé. Abim abe abima na azo ngesika utaki. Bo ye pouvoir ezam mutu nyo sauté. Ya kanisa ye pouvoir ezaka ko kozwa bambongo atondisi ba poche. Na ba voyage, na ba champagne, na ba montre, na ba sapato. Aye ba kite ke pouvoir, eza responsabilité, eza charge. Tala ye nenga souki lelo. Soni na soni. Ba échec na ba... Nyo so asimba ka échec. Eza nelo kwa ta moko chilo mbasi asumba, asimbe esuka na échec te. Parce que... Ma... Jusque la yo, mouni lo monte yo. Ata moko, eza wa. Toki na tu nyo, lelo. Nini pri ya transport na kisaso yebi. Mutuna mutazo tia prindenga lingi. Ville eza dirige te don. Absence à l'état partout. Wana chilombo. Et puis azomona me aleki na ye problème kaka ya alata ba veste na ba montre. Suka wana. Voilà. Alors, Paul obi o dialogue. Soki election ezate. Ndeko fayulu asi alobaki yango na novembre 2022 na TV5 na RFI. Alobaki soki election ezate. Chilombo pe akozalate. Tozo kende na transition na chilombo te. Eloko wane kozate. Tozo ki transition e kozala chilombo aza te. Voilà. Matondo mingi voilà. Mwana mboka soki transition e kozala sans Félix Chilombo. Donc oza to bengami ye deja. Voilà. Na banzi eto landa ki Corneille Nanga na nzela ya Top Congo aussi. E bipayi wapi atali si amateurisme ya Denis Kadima. Ba fay e autre pe atali si ete. Ba statistique o nyon so azali ko invoke. Non si enrôlement e zali ka fausté. On a dit que réplique, il y a eu depuis que ndeko wana nanga abimi na nini na silence na ye ya Sony parce qu'en fait nini nanga alembi comme ma fardeau ye moko azota lesika ba mimi mboka na ba biloko basala ki akoyiba victoire ya peuple congolais azoyo ka Sony. Alors abanda ki na jeune Afrique lobby c'est vrai Chilombo ki elute Chilombo wana na accord na dilo ya butu basinyaki na kingakati et puis ayeko bakisa susu koloba wa ndengo lobi na landaki ye que Kadima aza incompétent aza amateur et puis biloko nyoso ba chiffre azo pesa za lokuta ya ba enrôlement azo loba o asi enrôler o ta lokuta mais biso to loba ki jour wana ya jeune Afrique to lobi bakanga nini ndeko nanga wana est ce bakanga ki regime kangieta. Po anene bakangiete. Seke ba yebi ka lobi verite. Nte seulement si yo pe azana descend ko pesa na Kadima ya azana. Non mais po nanini bakangiete. Yango nenge bazoko kakokanga yete papa. Papa nanga lobela biso nyoso. Kadima za nini amateur eloko anande to. Biso tangu to bandobo ya Kadima. Baloba ki nini? Aza amateur. Ba batie Kadima wana po nanini. Kadima za programme neti ordinateur ya ko proclamer kaka Chilombo. Atana na oganye ndenge nini ya za programme deja ko proclamer Chilombo. Toboya ki mutu wana depuis kare. Toboya ki biloko na bango processus na bango cour constitutionnel na bango wana toboyango. Seni wana opoza ata moko azana kati te toboyango. Nini loi électorale na bango yo toboyango. Yango tozolo bela yoke deko Chilombo date ayi akoma le 23 janvier 2024 na minuit Chilombo ake. Élection à la te et talibisote congolais non soit comme date wana tozo sala bitumba na Chilombo 3 jours ya ba marche non stop Chilombo kini atikali na 100 talibat so moni to sali marche to leki na limete na 10e rue baloba ki otokole kawana te oh to comme na 10e devant bureau ya IDP 10 talibat 100 de batikali na Chilombo 100 talibat drogués endoctriné ba kutu na makasite ba langu na kolangwa ba drogué to pusi bango to zaki na mare imen to zaki na environ 2 millions de personnes yo ko sala nini to leki ezana batu bakanisi ke basi basala bango république awa o ba bengi limité o mutu congolais musu sa kole kat est-ce que bango baleka ka devant bureau ya isidete si batu baleka si ko 10e rue za nani Pobo ya bakongole baleka. To pusi bango. Yango to lobeli Chilombo. Marise wane zaki ya entrenement. Tozo banda.
bye campagne, bye bye Tshilombo. Trois jours non-stop. Yona ba taliba sana yo wana toko pousa bino to installer président auto vota ki na 2018 comme na yemo na mboka Martin Fayulu Madidi to zo installer ye ezaki bokonzi na ye ba yibaki quoi de plus normal que to zongi selebo bokonzi na ye nde loko ba congolais ba décider to marcher samedi depuis rond-point Ngaba mbati na stade Tata Raphaël nzela mobimba mama Joël. Ba papa ba mama nyoso bazole la Fayulu kenda wapi tozo kufa nzala to dollar mutu na mutu azoti a prix le na 8h prix e bati 10h prix e mati mutu azo contrôler susu na mbilo azake. Alors to sa ndeni papa tumoko ba lobby Fayulu photo installer ye na bokonzi na ye yango tozo sala parce que mbokeza na malédiction mama Joël voilà. Mboke zali na malédiction lobi yango mboke ko tambola malamu mingi te dépréciation ya monnaie locale misolo na biso ezali bongo franc congolais na banze to landa ki Augustin Kabuya ou ezali bongo secrétaire général ya parti ko kamambo kalelo alobi mayewana ezali suite na situation sécuritaire bitumba ya est moto sali ete lelo franc congolais ezala na lolengo e komi lelo dollar e komata chaque jour. Ngana ko commenter biloko ka ba taliban na ti mamonde ko wana lobi de ko wana d'abord ba tunie ba mitu ke bele bele a osi o komi nango osala ka wapi na signé pacte na non asala ka wapi ya lobi a signé pacte ko koma pauvreté ok asala ka wapi musala na yenim ndenge ni na lobi ka zo tonga ba siège so ki ba nini mbongo a uta ka nango wapi en fait parti eza entreprise eh ba teka ka nini na na parti nango. Bateka kanini nini kabuya teka kanini tubazo bima na limité bakie ba vide kesi ya leta ba basombi ba mituka na ba mapango c'est tout et puis ayeko lobela wabiso neti mtu atanga vraiment te que inflation ezadi na bitumba bitumbe bandilelo bitumbe bandilelo na Congo ala mzo total non vérité za nini vérité za ki régime oyo ba tango ba komi ba bandi compétition à détournement mbongo ya leta. Parce que le régime wana iza soki oyebi ko détourner te longwa ba bimission na biloko mabango et puis ko yeba ko détourner ba kabiloko ba 1 million te 100 millions ou 200 millions soki oyebi eloko wana ko détourner ba 100 millions donc concours est il on peut pas nommer au ministre atuna kaona oyebi na yini ba détourner ka 200 millions soki olobi oyebi ministre oui c'est ça soki olobi oyebi te longwa oza atina te alors ba komi ba bando détourner mbongo ba détourner ti ba réserve de change ya banque centrale nde bazolo bela bino mbongo na biso komi papier ba réserve ya banque centrale nde pesa ka valeur na monnaie ba si ba détourner yango tout ndenge bazoko sa o budget soki a 6 lokuta 9 milliards bazana ngote même 1 milliard mama Joël bazana ngote ba si ba détourner ba vider ba caisse ya l'état soki olanda ki rapport ya ODEP observatoire à dette publique et là qui que au mois de janvier gouvernement ya Tshilombo et consommé plus de 700 millions de dollars mais ba mobiliser la caisse à l'état même pas 500 millions donc bazo consommé plus que et loko ba mobiliser pour moi que l'état za kaneti entreprise so ko zo consommé ko le kawo yo kotisi sauf okokanga le pays va à la faillite. Bato ba yebi ka ko détourner nyoso même bongo ya ba régie financière ba kenda ka ko détourner ango à la source oya ba DGDA wana ba DGI bazo kende ko zo ango à la source avant même ekoma na caisse ya l'état donc il y a rien à la caisse de l'état et loko moko eza susu na katite même ba réserve maintenant awa bazo salo ba benga ka na économie planche à billets do bazo fabriquer ka ka mongo ba franc congolais ba bois ki na marché. Oye zana nini te, oye zana valeur te. Et ça li ke, dollar e mati. Et puis wako banda, ko mata e ko bando mata. C'est ça la vérité. Et puis oyo ka mutu, moko alo bela yo, oh, dollar e mati parce que pon abitumba. Oye atanga te. So ki ndeko yebi vlo kwa ekonomi te. So ko fanda kimia, ke oyo ki saba nini so ni yo moko, oye na television, dollar e mati pon abitumba. Ako sa la biso lien nini eza, entre taux d'échange na bitum. A quoi ça la biso lien wan? A quoi kate? Ya, atanga économie.
nga pe na tanga économie te nga na sali na nga analyse politique na lobike eloko oyo eza détournement na détournement ba détourner même ba réserve de change ya banque centrale. Matondo mingi mwana mboka Alik Malembe awa nde tozali ko tchali tono na émission na biso émission vérité de tout côté ya mokolo mwalelo un commentaire bilile ezali ko tambola lolenge kani ko ya parlant du peuple et komi salité comme pas possible à cause ya barrière ya 9 mois ya baye oyo basalaka assainissement na parler du peuple commentaire tout peut d'abord parler du peuple va désacraliser yango oui bi que parler du peuple ndé temple ya démocratie ndé parler fierté na biso soko zo le kana parler du peuple kokuta basale yango parking ya babisi soki uti wapi to yebite bana bazo beta balna non c'est terrible ce qui se passe salité ba partout ba mai soki mbule e beti mai partout na parler du peuple incapable même ko canaliser mai pour na nini alors et puis okoyoka o mutu moko alobi soki mboso soki nani oye aza président batu ya bongo tilomba azwaka bango d'abord wapi mutu neti mboso franchement tilomba ke ko lukaye wapi. Donc, na ba Congolais nyoso yo baza na Congo, tilomba ke ka ko luka mutu neti mboso, nda asali président de l'Assemblée nationale. Parce que problème na ye aza, na ba bezo ya ba garçon de course. Ba papa oyo, nini, bazo kende na retraite. Musala na bango eza kaka ko yiba mbongo, ba bomba po ba prepare retraite. Mboso na lukwebo. Te batu chilo maza na bango. Batu wana bako meka ko contredire yete paske ba problem na bango eza susu politique te. Problem na bango eza susu. Kosa la carrière te. Kosa la combo te. Non. Problem na bango mbongo ba yiba ba tondi sa ba compte po ba kende retraite. Wana batu chilo mba kiko luka. Alors, yango bisoto lo biboye. Chilo mbo. Na regime na ye. Na ba mboso na ye wana soki banani. Le 23 janvier 2024 à minuit bozokende bon matin bon kite bozan nani akosove même ba soldat ndeko ba kosove bango te même police est-ce que police ezo gagner ni ozozwa $21,000 opesi na ba député ba mi ba groupe armé ba mwanga chuchu mais soldat ezokende ko nini ko verser makila na ye po na mboka opesi 200 000 francs moi si na ye atikali na balabala ndako ezate. Bana na ye batanga kate, morale ezate akobunda ndenge nini. Donc, tilombo ata to pesye wana to tike 10 ans, to kokende kaka de pe échec en échec. Parce que ye bina ye te ndenge nini bakamba kamboka. Yango to lobi bo e ba kongole bo se prepare. Mm. Bo tika pe kolela lela. To tika kolela lela. Ifo to bunda kobinisa tilombo wana, ezabi tumba. Commandant ya bino ya peuple congolais mwana mboka Martin Fayulu aza wana marche ezaki entraînement ko chauffer nzoto po to banda bitumba ko dégager chilombo o congolais ko banda ko yana bitumba ko dégager chilombo tatika ko se plaindre eh otika ko se plaindre. Merci beaucoup ata bazo bango ande to chili to na émission na biso message na yo na ba union so bazwa ki libaku ya kolanda mu kolombo message za muko mboka ezo kufa na kukufa mboka na biso ezo babenga ka ezo descendre aux enfers muto akosove ango azam ndenge kaka batwana ba mindele ba lobi na ba Macron muto akosove mboka ezaka kabiso soki totiki chilombo wana chilombo problème na ye eza abandozwa mbongo a voyager ati ba montre na ba sapato na ba veste na ba champagne suka na ye wana. Ce qui m'a dit que eko kufa na kokufa taliete. Alors biso to ko sa nini biso ba kolombo si foto to bunda to bimisa ye na rassurer bino armée eko sali eko sunga tilombo te eza armée ya biso ba congolais police eko sunga yete parce que tango abando pesa ba 21 000 la pesa ki police nini peut-être ba to ba ko ya ko bundela tilombo eza ba mboso mboso ko bunda nini mboso ko bunda nini. Luko batuana bando pesa ba 21 000 bangonde bakobundela ye armete poliste donc bo bangate boza la pre tozo banda bitumba na chilombo ya ko dégager biloko a deuxième mandat a wezate okozo a deuxième mandat na premier mandat ozwa kite oh muta asenga ka deuxième mandat so kina nozwa ki premier mandat bo premier mandat ngona na pesa kio nana vota kio azate kaka po kenda ki kosala
nini bakop na yo na Kabila na Kagame butu butu ndenge na ngalobi o lobi ozozo deuxième mandat exacte tozo met tozo tia fin na biloko yo et puis tozo sauver mboka na biso numéro de téléphone soki ezali. Ah oui, parce que tu as poto azo senga. Ouais. Numéro nanga eza plus 243 81 83 30 137. Plus 243 81 83 30 137. Matondo mingi mwana mboka Aliko Malembe, cadre na kati ya CD, secrétaire exécutif fédéral ya Ituri et Longonaye. De to solo ki mami matali mboka na biso République démocratique du Congo to kutani bongo mbala sima soki kolo abateli biso o sepela ki na émission laike zali mbala yambo o la démission vérité de tout côté ko bossa na te ko s'abonner do lenge ya ko pesa biso makasi na musala to zali ko sala pour na conformer bino dans la vérité surtout à temps réel. Merci na popola yombo zoma ki sima caméra na sina cordo pi mafriko pe na Joël Gonago chasseur d'image. Au revoir.